Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nous avons une parole dans Pokalelo. Nous avons dit Nzambe na lola papa na tondi na commission. Na remercie moment qui te repose na Seigneur. Nzambe na tiki maloba na maboko na Nzambe. Parole na maboko na tiki te touché ba o Seigneur. Bazana ba problème ba o Nzambe ba na posa ba lia mais Nzambe yo touché. Papa yo sala na yo Nzambe. Na béni nguya no pe mudi musatu et dominé. Nzambe on se avoir la parole et en musique dans le nom de Jésus. Amen. Parole n'a pas le thème ezali détournement des trônes. Détournement du trône. Ce qui total on a dictionnaire ezali action de changer les roues de la direction. Ezali déviation de la circulation des routes. Bien-aimé dans le Seigneur, oh Nzambe tiena pokwa lelo détournement. Tu as vu que les bateaux vont détourner, bayaka na ndenge ya mayele pour ba détourner eloko ya moto. Alors détournement oyo balingi ko yiba, o balingi ko botola, o balingi ko zwe eloko ya moto na makasi. Balingi ko détourner mbongo moto. Ezali détournement. Bien-aimé dans le Seigneur, tout le monde la Bible, la Bible sur le 1 roi 2, 12, 6 à 24. Un jour, David, a l'ungo Koufa, a son monde a monté la trône, a bien monté la monane, a tel bateau, parce qu'il y a un peu de monde monté la trône, a un monde monté la bosuité, a un monde monté la monté qui s'est quantité. Nzamba révélé à l'obéité, Tikila Salomon. David a ebisi batu na otiki la trône Salomon. Mais Adonias, moi David, mon frère et Salomon, a waleli alinga ki le détourner premier tour. A sali makam cérémonie. Ba yo ebisa David, David a kamati ba pexi cérémonie wana, abi bana lelo Salomon yende mutu a komi na place ya roi. Ebisi Salomon zala makasi. Biso moto ebisi Salomon alemba. Salomon zali na capacité de bunda guerre. Salomon bunda guerre te batiki le trône. Et aussi quand Salomon faut défendre le trône. Bien-aimé dans le Seigneur. Biso ba na Nzambe, faut trouver pour défendre le trône Nzambe. Biso ba na Nzambe, faut trouver pour défendre trône Nzambe. Faut trouver pour défendre kondima na biso. Pour kondima na biso mdona na G ba na Nzambe. Balingi ba ko détourner kondima, balingi ba ko yiba yango. Bien-aimé, Adonias a continué à vous péter nyonsu, a keluka maman na Salomon, a ebisi maman na Salomon boye, na la pose pour pesaka mwasi banda ko traiter David. Tant que David a bo moyi, mwasi banda ko traiter. Maman na Salomon a ebisa Salomon a expliqué, Salomon a comprendre que Adonias a na pose mwasi te, a na pose a récupérer le trône. Salomon a défendu le trône nae ba Nzambe lokola pe biso futo yeba ko défendre na bandako na biso futo yeba ko défendre vie ya chrétien futo yeba ko défendre bozui na biso futo yeba ko défendre to yeba ko défendre na ndenge nini to yeba ko défendre na nzela ya prière pour eloko eleki prière ezate pour eloko nyonso evo salama esalama na maloba mais yemo Nzambe dans créer ki mokili na ye a créer ki mokili na maloba. Bien-aimé dans le Seigneur, faut que ne pas Nzambe na maloba. Nzambe na nzela ya prière, yende mutu ko défendre bosu na biso, yende mutu ko défendre biloko na biso, yende mutu ko défendre mabota na biso, yende mutu ko défendre pomo ili musana na e, fo ya ko yiba, aya ko bebisa, aya ko détruire, fo ya sepela, aya ko détourner nyonso tout. Oh zanango, un jour ezaki combat na ciel. Nzambe na bolingo na ye asali ba ange nyonso bien ayo osala ange Lucifer asala ye kitoko ninga asala kitoko apesa ye be ba capacité mususu koleka ba ange mususu. Alors ange wana tala mutema abe ya mokili ninga sala ba pesi yo biloko nyonso basali yo kitoko olingo kokana na Nzambe olingo boto la trône ya Nzambe. Bien-aimé ezali komba tanga yokali na ba ange mususu yake iko bunda po boto la trône ya Nzambe abundi ya kuta na ange Michel
ayebisi Ange Michel abandi na liboso na maloba abi Ange Michel landa ngai landa nga tokabola trono sino tokomona éternel défaite na ye yoka Ange Michel réponse ayebisaki Lucifer ayebisi oyebi te na service ya Seigneur bien-aimé dans le Seigneur biso bana na Nzambe toza service ya Seigneur mutu ya kokosa yo te okino simba bisimba simba mutu ya kokosa yo te okino simba bisimba simba oza na service ya Seigneur mutu akosa yo te ta ange onenga lobaki nga na kobundela Seigneur na service ya Seigneur na kosalela Seigneur lokola be biso bana na Nzambe tokosalela Seigneur mutu ya kokosa biso te tozo défendre trône ya Nzambe en réalité na bomo ya mutu ezali esprit en réalité na bomo ya mutu ezali esprit wana ezali esprit ya Seigneur elingo lobaki trône ya Nzambe eza na kati na biso trône ya Nzambe eza na kati na biso peut-être okoloba ete nga naza na nga na trône te naza na nga na biloko te naza na nga na mapangu te naza na nga na eloko te naza na nga na mwasi te naza na nga na mobali te naza na nga na mwana te eloko nini na kodefendre bien-aimé eloko kodefendre oyo eza na kati na yo eloko kodefendre oyo eza na kati na yo oyo eza na kati na yo eza motuya ezali trône ya Nzambe o tika na biso na mpoka lelo banda kodefendre trône ya Nzambe eza kati na yo en réalité ezali esprit ya Nzambe banda kodefendre yango mpo Nzambe asalaki nyonso tu na lolenge na ye Nzambe asalaki nyonso ezalaki malamu eloko suka kosala eza te mais biso kita biso pour te défendre, pour te zonga pa ya Nzambe, la grâce na ye, la miséricorde na ye, yene ya ko protéger ka bon na biso. Tala Lucifer akia bundi na Ange Michel alongi ye, abi non, oza malamu te, banda lelo oza sur kolo te, faut quitter la scène. Ba boaki Lucifer na mabele. Bien-aimé dans le Seigneur, tu dois défendre. Ange Michel a défendu qui trône ya Nzambe lokola pe Salomon abi non o trône o Nzambe mutapesi ngai o baba na David natikeli ngai so na bina tika ngo Adonias frère nanga aya kobotola nga trône yango funa défendre yango afin que babotola nga trône te bien-aimé dans le Seigneur banda ko défendre trône Nzambe apesi yo banda ko défendre yango kozala kidiba te biso bana na Nzambe toyebi ko défendre na nzela ya prière po Jésus Christ Nazareth likolo ngoma na Golgotha alobaki ete tout est accompli. Tout est accompli et PCB biso pouvoir nous se PCB biso yango bele ba Nzambe banda ko défendre trône Nzambe mutu akosa yo te trône ya Nzambe oyo zala ngo ya mutu ya eleki bo union sur ezali esprit de Dieu ezali esprit de Dieu oyo zala kati na yo défendre ngo o te tika kaka non ko tika te défendre pour Ange Michel ya défendre qui Nzamba tikeli te bakotelaka pa Lucifer babotole trône na ye Nzamba tikeli te malgré Nzamba lobaka te mais badefendaki trône ya Nzambe beleme tikeli na ye biso na mpoka lelo banoko défendre trône ya Nzambe un jour ndeko moko boye abengisaki noko na ye na village aye okuta ndeko wana bozwi ebele noko na ye aye détourner mwana kazi na ye banoba non yosala nango noko te aza noko na ngai noko azo envie bozwi na ye na kidiba mwana kazi badetourne ye bayibi ye bomoi na ye a cause ayebaki kodefendre te bien-aimé problème ezali biso bana na Nzambe tolobaka kaka Nzambe akosala Nzamba kosala totikaka Nzamba kosala ifale obondela obaka Nzamba kosala po Nzambe asala deja nyonso biso tozwa part na biso ya kolela mana Nzambe po Nzambe défendre biso bien-aimé dans le Seigneur Salomon atikaki ndenge wana te Salomon adefendaki trône na ye Marie frère na ye adefendaki trône alobi soki natiki yango trône ekokende o papa nanga apesi nga o Nzambe aponaki ngai funa défendre bien-aimé dans le Seigneur biso bana Nzambe fu toyeba kodéfendre trône na nzela ya prière toyeba kodéfendre trône na nzela ya prière toyeba kodéfendre na trône na nzela ya prière Salomon azalaki yuma Salomon azalaki makasi te menaki yuma na ye azalaki na sagesse Salomon agandaki yake bien-aimé dans le Seigneur tikele biso na poko lelo
peut-être yoza yuma koza kidiba te koza yuma koza kidiba te po yuma boma yake bele me lukaka éternel wana lukaka nzambe wana akopesa yo mayele akopesa yo makasi akolakisa yo ndenge nini kosala mpona kodefendre trône na yo mpona kodefendre babien na yo mpona kodefendre bomoi na yo mpona kodefendre bana na yo bele me dans le Seigneur parole na ye na poka lelo futo oyeba kodefendre trône o nzambe apesi biso trône ya motuya oyo eleki batrône nyonso ezali en réalité na homme ezali esprit de Dieu ezaka na biso futu oyeba kodefendre yango mpo motu ya kokosa biso te ndenge ange Michel balingi bakosa ye pas Lucifer me bakokaki kokosa ye te mpo ozali na service ya Seigneur banda koloba na poko lelo ngai nazali na service ya Seigneur okokosa nga te okomemanga mouvement te nazosalela Seigneur na service ya Seigneur nazosalela Seigneur nazodefendre gloire ya Seigneur na kombo na Yesu Masiya tikete nzambe apa moame na poko lelo oh bayoki parole tikete baba no défendre trône ya nzambe tikete baba no défendre gloire ya nzambe tikete baba no défendre lokumu ya nzambe tikete toyeba ko défendre na bandako na biso toyeba ko défendre ba couple na biso toyeba ko défendre mibali na biso toyeba ko défendre basi na biso biso bana na nzambe loko toyeba ko défendre na nzela ya prière na nzela ya prière so mobali nake musala yo défendre na nzela ya prière moyini moya ko détourner musala mobali no zate moyini moya ko détourner mbongo na bino na ndako zate moyini moya ko détourner bana bakoma kindume zate na nzela ya prière une femme bâtit sa maison yo banda ko bâtir ndako na yo na nzela ya prière afin que moyini ayako moya ko détourner ndako zate ndenge moko bena mobali faut ozala nzela ya prière afin que moyini ayako détourner mwasi na yo te mobali na yo te tikete nzambe apambonama te ya poko lelo tomona ye mbala nsima biso ozali église de la promesse de Dieu na Bruxelles numéro ya contact ezali 0499 818 235 tomona ye mbala nsima bopambolama na kombo na Yesu Masiya bogardeka ya kondima boyeba kodefendre bafwa na bino mpo moyini aza malin azoninga ya kodétruire bafwa kondima soki ekweyi afere aya kodétourne ayiba oyo aza nango mposa nzambe apambola bino na kombo na Yesu Masiya nde lobi amen.